Baï politique le sako bisika bozali pambate la patrimoine de la presse congolaise ayaka toujours na makambo etali ki lelo bozo mona biso tokiti précisément awa liboso ya parlement bipai wapi bomo na population eza vraiment na esengote et topesa ki bango ba 18 ans basala ki elo côté et bato asikape bae bakoti mais to basali kaka toujours elo côté bota la degré population eza vraiment na kanda pambate komona ba député na biso oyo biso to betela kama boko oyo biso to binaka to pesaka bavwa na biso pote lelo bavana na bekuke bakomi kozwa bakanyaka bakomi ko devie yango do balango foi Patrice Ngoyi Musoko soki mwana muke aibi bitabe bakoloba voleur mais soki mokonzi aibi mbongo balobi détournement o eza sous détournement te ezande moyibi na kati ya mboka na biso RDC bitumba na beni esila raté oh makambu dollar kutu banda ekangama béton to ebite fachi béton azo bétonner nyonso bien ndengeni ba député béton ba ministre béton et pour makambo komi kaka bana basi biso kutu ba caméra umeto zota occasion te romona ku ba ministre ba koti sika to ebite to suki wapi ba indo ba telemi bazana kanda bota la degré ya population ndenge ba yeli boso ya parlement la police kutu et ezokutu ko protéger ba député que population ba bosali que tant bazanga 500 fois 1000 fois ya transport ba lukaraga petit a confiance à tekala ligablo pas sunge na transport député ko le kai na jeep occupé te pimpi aleki mais la police ezosala musala na injustice nyonso to ebite to suki wapi to ebite to zokende wapi mboka yango to yanga na kati mboka na biso Kongo Kinshasa bayi mwindo bayi mboka bayi politique to ebite injustice yango tina kati ya parlement la police bo sala musala ndenge sengeli ezate ndenge bakosaka bino na mwa ba 500 000 francs congolais boteka population eza vraiment malamu te nde na ke na ngambo ya régie toujours na kati ya Adonai Info TV na sengi na Aristote Banza balancer nga image omona koma population baza vraiment ya kosilika liboso ya parlement ndeko Eliezer olobaki ko beta bango tozomona ngote sala musala ndenge sengeli toleka amiibi kosenga na bandeko yo aza surtout ba député totinda ki bango po basala musala ya ko résoudre problème ya population mission to ponela ki député ezala ki po azala superviseur ya gouvernement totinda ki bango kuna te po bakende kozala na concurrence ya bango taso ba membre ya gouvernement te même ceux qui ba ponana maki parmi ba membre ya gouvernement to sala ki union sacrée makanisa mala moto taki po na union sacrée ezala ki po to kutaki kokoso ezala ki makasi na bokambia mboka entre biso na FCC lokola kokoso ezala ki tellement makasi to baki to sala union sacrée po biso nous to sangana to lukomo to tonga mboka po to répondre problème ya population mais ceux qui bande ko ba député ba on peut ba ko sous blocage pour na mboka kende liboso te wana réellement ba okutana na population o biso nous to dali ko souffrir batala lolenge bato ba votaki bango depuis 2018 tisiko situation na bango échanger te population dali ko continuer ko souffrir dollar ezali ko varier difficulté dans la secteur nyonso enseignement primaire et gratuit moyibe koti makasi moye bana batanga bien ezate to sengi na ba député bazo conscience
ba électeur na bango ba kozeba en 2023 ba soutenir gouvernement qui est en place peut sengi na bandeko nyonso ba ti bango ba membre du gouvernement bozo conscience ya ko servir république botika ko yapona ko kozwa kanaka l'état botia na ba poche na bino to kotika bino te to sengi de kwa IGF to pese félicitations kola la te la muka bandoko bazo kotaka la mingi te ba député ba convertir bango bozala na sima na bango to lingi lisusu muyibi ya bato bazali konomete po basala kanyaka l'état te to lingi ko yango to lingi yango te la sengi na population congolaise mboka Congo eza ya biso to telema biso nyonso mutu nyonso apemeni ba mama o ba pemeni na ba député basa ba député bana ba député ba cousin ba député banoka ba député boye bisa ba député que souffrance o bande kono so ba souffrir ko ba congolais biso pe to souffrir yango député ko bongisa famille mobimba te bino pe boko souffrir yango ne la sengi biso no to telema population et telema po mboka ya Congo il faut tout le moyen to changer yango pe to balusa makambo ndenge sengeli mbote mama journaliste hein donc tu li boso parler ma problème ni o yeli mbangwa ngana yaki awa po mama na biso Irene le ministre na biso ya handicapé pour lancer interprète ya baba hein yaki pour na to kende o to yako yambaye awa o bazo vertir bango mais to comment boyo eza lisusu te nazo comprendre tel kamuni ba député bazo ka prendre biso biso mama to ça na posa ya développement to boyi na biso mando ketanga na mboka to lingi yango te ba mama ba député bo pesa ka ba na bino ba député ba conseil te hein ba mama ba député ba ndeko ba député bo pesa ka ba ndeko nu ba député ba conseil te vraiment na kata ndako soki yo beli kuna souffrir ozo souffrir okende la poto abango biso ba mbolombolo to kende wapi si to soka mama yamba ba ko boyi ba no sabo ki sengele to boyi yango to lingi yango te to boyi to sengi na bino pardon po ba to bazo kufa kuna to ba boya baza ba ndeko na biso mais ba oh na ba diamant wana bango nde baliaka biso to yo lia to kufela nini to bongisa mboka to za na posa mboka kimezala pardon to sengi na bino pardon ba ndeko ba député pardon bo pesa ba ndeko ba député conseil na télévision ba bimaka mususu so la moni population pa ya bimaka mususu to lingi na biso yango te omoni to lingi yango te to yaki na senga ko mama na biso ministre ya handicapé tande to comme kosonga hein kitoko te pour ni pour ba député ba bouleverser makambu to boyi na biso yango hein merci vraiment conseil to pesa na mokonza mboka ata na le ministre na ba député wana soki ba boyi ko yoka biso moko population to ko telema la balabala to ko pomana na bango na maboko penza boy to lembi makambo ya député sili lelo solution mama nje ngajimbanga kujufuma ditunga mwela twasakajila mwela kalumbanji mwakutufikisha mwabukaje mutufikisha lelo tujutumwana bana betu ba député tujuba maini mujumu wa député mwakwakwela peuple congolais mujumu wa député kawina kokwa nwa kwambula franc kwelo mumpaya kazumba mpangu kriba kishevila kwenze kimu limuntu kubasungile député to kubamusungile ni akwile peuple congolais mwani yonsu wa Congo a retrouvé leur to ka tusana ba député am bakadi bambula bende ba yile chef de l'état hanyim bajenga moi babenga moi gouvernement du chef de l'état moi tula babenga moi ku soutenir babenga moi ku mutunya makumikolu député sumuka jwandumba lelo ni malaba manda ndadi moi kushika chididi to nda Congo di bénéficiaire chididi bénéficiaire chin kadi ni bénéficiaire chin tuto solution to teto manchani député udi mani député muka jwandumba lelo en 2023 manda ndadi shika chitu to ga mbo ngentere wa peuple congolais yonsu a retrouvé c'est le vision wa chef de l'état lelo tout ça to ka tumana bana betu babalonga chanana bana bukebina bana ba président bana balonga chanana to bana ba député bana balonga chanana mudito ngem bana ba tetu boso bana balonga chanana mudito ngem nguvijo wa chef de l'état uji bana ba intercaler lelo lenya to tete Eliezer wa kulebi wa kulebi utuleze mundi ye combattant benzo bundi combattant bende ye bava banda kwendo uyile bana benu hanyima bwa makuti alivu bangumuye shavira mukayi mwa kushika Eliezer to amile bintu bibole
utuleze mu dia député va musungula bangai isintet metata va musungula tete va musungula kiba ngaje lieze wendo weke chemilo bana ba mwina konga ba chiba jere trouver to akozo wade wa 500 député kuve Congo kina nbo 500 député to mbanga chibanduma mujibwe mandane ashik pinja ko peuple congolais udi bénéficier chini moma kutadiba ba futamina tantu moma kutabwa peuple congolais to kanyema kutang bol peuple congolais ki fumo basungul chiga député mwens nimbo mai nimbo salité de mudito ngem député wa tulu salaire wen wo mujina salité migidi terrasse yo suminyango mudito ngem to ka ba man député mwens chini makutaba ba somba mpang mbanga shibandumba mandabu mtu va manu ba sungul beze bibi mandabu adashik me hani magushikao nyato mana bani banda mbina Kongo ubia mba tunga hambel bolbo mwina Kongo uvune vision wa soutenir vision wa chef de l'état pinde bobu kabine vision wa soutenir to badine vision wa koyeni chef de l'état mais tête peuple congolais tout to amna ba koyeni chef de l'état to tout to akula tout to man to revendiquer droit ya peuple congolais député amanya rolo wen mwabuji ubanjila ni mwabuji ushil ye muhambuka député wa hambuka peuple congolais udu jangata en charge soko moni biso totondi awa toye pamba te Congo na mita oyo batu nyonso bayibike nono tozala gouvernement te gouvernement tozala ngweza gouvernement démissionnaire pombo ke tambula il faut gouvernement ezala skoyo il faut ba investir gouvernement ya sika tomona ba soi-disant député batelemi balobi non ba ko investir gouvernement te pour ba investir gouvernement il faut 50 000 ebima il faut jip ebima est-ce que na campagne ta bango ba yaki na campagne makambo nde balobaki na campagne pour to voter bango lelo ba ko ba investir gouvernement comme 50 000 na jip biso to boy yango so bango ba boy ko investir gouvernement to ko investir bango na nko biso to ko flatter ba député te to bika non baza ba intellectuel mais ceux qui baza ba intellectuel basala la nan intellectualisme na bango ezala teke non batamla na ba jeep climatisé biso ko to tozonyo kwa il faut gouvernement ebima makambo etamula bien na Congo ezala teke non biso to ezala sima na bango soka yao akabelinga 100 francs 200 francs wana ko salela ngai nini mais il faut gouvernement ya bien ba investir encore dans ce problème na biso ya bango na president na bango d'ailleurs maman ya liboso nanu ezalaki boye toyoko mwana baindividu mo batelemaki ya basimbi par exemple mo batie ya image ya bato bakufaki soit disant un député moko ya FCC na bachinois oyo bapesi bango ba 2000 francs po batia desordre jeune wana bayaki kotelema wa soki totuni bango ke badeta biso te elongi mutu moko bakufi na este bayebi bango te maintenant toza na posa babule teke nde tosalaka desordre ya fata tina biso te fata tina biso te mobutu alobaka yango congolais misu gara biso nyonso to misu likolo ya misu bakosaka biso na ta kabila moko toyeba biloko te mais sikoyo papa Tshisekedi ta tokangama na ye marche tout ça tozofongwama eza teke likambo nati ngai nazala moluba te bolimisanga me nasepelaka na baluba baza bandeko nanga bakongolais nalinga likambo ya triba te soki nazosilika mpona nini mboka na biso ebonga napesaka fati chance asala musala ekende likolo si c'est comme ça apanza parlement mpo makambo esila bato nyonso basala buzoba mpo azotalela bango ntango Kabila azalaki na pouvoir elembesile wana ancien président bapapa so asala desordre bakenda kobetama na kinga kati mais fati azogarde dignité na ye na bango basala musala boye bawasakana na Félix bayebaka Félix ya na peuple baluki façon nini ya kokweyisa fati peuple ayi na ye mais simbi te soki nzambe atali soki oyo baza ya yo bakozala ya yo yango wana nasengi bao baa na kati
bazwa solution ya kotia kimia pour la population na kopesa chance pena amos azala calme ndenge fata azwaki atie wana bazala président assemblée nationale député moko tatiaki wana policier afotaka te biso mpe bila tofotaka yango tofandi bafanda na kati wana nde baza boye so tolobi sikoyo pas d'entrée pas de sortie so tolobi sikoyo pas d'entrée pas de sortie bakozanga kote bakotela mpe kote kobimela po biso mpe bila toyebele koleka bango eza na bato misu balingi classe na balingi classe te mais nde baza na kati bango nyonso balingi bazala so baministre banani bakotikala awa banani bakotikala soit président boma assemblée nationale bakende na sénat bango nyonso tout arrêt de parlement mais na yango nasengi soki balingi biso peuple totika bamoto 2 jours toya kofeye awa tokoya kofeye awa mpo na baindividu oyo basaka ta bazalaki na libanda bakini bajupiter mbongo badenona mbongo na biso population mbongo na biso population toya yango tosouffrir mais toya na posa nini ke mutu asala musala 2 ans bozolela pasi mais 18 ans Kabila asala biso nini Kabila iba pétrole ateka SNEL ateka régie des eaux bayirani azoteka bamisu bayiba cuivre na kati ya pni ya mutuka bazotiango bachinois baya baetala commerce te bazoyiba nde bakota na biso ya biloko oyo bazokosa biso basala commerce non ngobila azwa solution baterase na ye abongisa banzela bamai ezotona babandako kende na kinga mpo baninga balelaki bazindi na bafunda baninga mpe bandako amoni kaka ya kobongisa wenze banda bukaki so ndongo ezobongisa te merci azwa solution ndenge nini ya kosala mosala soki si napesi Michel Adelu ya mbote yaki député betike bachomere libera ozele bango libanda libanda bango na kati biso libanda oyo bamesha toujours biso ya libanda toya bamesha lelo bango moko basilisango bakosilisango biso ya bango lelo ya libanda wana kati biso libanda solo ososa bana mutu sola bango lelo otala bango mobondo c'est ça. Bonjour, bayi politique comme Minnesota bandaki na bino malamu peut soka bona bino malamu toza toujours na cadre ya boulot na kata Adonai Info TV bomoni comment population ezalaki vraiment na sengote ba lobby pe mutu na mutu apesi o azalaki nango vraiment bosenga na kata motema comment le peuple bazo souffrir na fond du cœur ba salaire a malonga te makambo ezali donc ebele donc ba baza vraiment na sengote na kata mboka na biso Congo Kinshasa nazo pesa vraiment merci mingi na empereur Sema Kibiska na France et pour
pourquoi pas na docteur militant bisika na France tala mboka na biso ta na sima na toza na kati ya parlement bozo mona comment les gens souffrent bilei ezalité elamba ezalité kelasi baloba ke ezali free oyo baloba na English na lingala ofele tozo mona ngote ba école bataki ba ofele o mona ba enseignant baziko miko senga ba travail manuel ba mbongo o eloko boye eloko tozo ebate to suki wa parce que enseignant zo toucher ta mususu mona 100 000 francs congolais mais député zo toucher 850 000 $. Oyo asala raté logoté avant d'arriver na kati ya bureau na ye ataka climatiser a pamba musana zo aka basi ya ndumba ernion so bakota na ba bureau va eve za malamu te yo député tongo zo 850 000 $ wana maman na za na poto abeli litoyo tinde na Inde abeli cancer otinde na Afrique du Sud et bongo mwana ya population oyo babetela bino maboko so il a su cancer à lokola libele rotinde wap na ba Congo et banité batu bakomi ko sala misala o esengete ba travaux forcés poso aka mbonga futa loyer mbonga kolia et bongo mbonga ko sala économie akozwa wapi botala degré ya mboka na biso social eza bunchafu social na mboka na so Congo Kinshasa na kati ya capitaine so Kinshasa eza mabe bolo baka Congo eza na ba cuivre eza na biloko nyonso menga kuna skata ko mona ngote to mona ngote Katumba zalaki na Lubumbashi asala musala emonana bozu bolongole bote mazem to ayawa ti lelo so poste to yeba kate zalaka nini ba député baganga na télévision ngala ke no bongisa ngala ko sela bino pont ba pont bozo sala eza ba pont te bozo sela batu ba terrasser na répéter bozo sela batu ba terrasser o commune si comme terrasser bukanaki otongi mo pont moko mke komi o don de Kingani angaba papa na pone za pont on a za pont zo sela biso pont on a za ba terrasser bo bambeli so bamba botala bongolo ndenge koma bongolo nete c'est combien d'années ezalaka toujours mabulu e bonga raté to ebite to suki wapi mai na ba commune mususu ebimaka te signal ba commune mususu ekoma te to ebite érosion ba côté mususu esalama ba kiparango te bino bobongisaka bisika bozoleka besika population eza ebele bozo kipango te en tout cas vraiment eza malamu te mami nzambe na lola aopambola bino te ndenge peuple ezolela ezo souffrir ezolo batango nyonso pona bino bokotikala jamais kozwa kimia na bakiti bovandi ata bosi bambongo bosali ba immeuble minene bokozwaka kimia te eza malamu to bosombaka ba jeep to boyite jeep eza lango moyen de transport mais population o evotaka yo tala ndenge ba base na bino ba base eza malamu te bosali ba télévision et bongo ba base bazali banda bokota bona ba poste te ba travailler baganga ka libanda bazola la libanda pona bino mais bazo travailler te ba papa wana bavanda na mabandi bazo sala ka misala o ba jeune bako sala eza malamu te jeune garçon atanga asilisa kelasi bazo la sécurité na mboka na ye moko est-ce que eza pas malamu et intellectuel azo sala et pas indien azo sala na porte indien zo gogole gogo ponini aleki 100 francs mais bino ba kondi bozo le kanadi bozo mona tamso potanga na la kisaro tamso 1 + 1 = 2 ba enseignant ba professeur batangisa na campus botala ndenge botika bango eza vraiment malamu te licencié aza na droit de vivre mais tala lelo kat na mboka na biso Congo butafu un licencié sentinelle na bureau ya député mais so tali papa wana aleki député na mayele la pulusu okomo la policier aza mayele koleka ku député wana ministre na mais batie ya fungola ra porte akengela kana ekara bureau akomba kala libanda est-ce que ça a sens en tout cas vraiment bobong ça peut sika wana ba député population za bana esengote ngala bino tozo kabona awa baindo bai politique lo sako toujours ndenge za comme mesano merci na ba nyonso balandi ngai na 4 émissions savoir plus elongo na papa na biso docteur militant merci na Aristote Banza ndenge za la comme mesano pamwe kata nkombo na ete na za na esengote peuple a souffrir bona tanga na bwaka opopesa ngani ngala bino to kabwa